ye akanisi yo ata na 100 francs boye eza na nzela mosala na yo osalaki mama amoni yo abi te afandi kaka boye te mbongo yango elekeli azobwaka te ata nde bakoyamba ya kamikaze wana oza na bombi no oyo oyambi te tozala nde ouvert babongo ouvert soki te otyelinga oza na bolingo ya solo totika konyonga totika jalousie. Amis internautes, je vous salue partout où vous suivez cette émission avec votre humble serviteur Antonio Kauka Mobile Zangambanda Ozawa Pitra Fabo Garçon Babi Mikolo Masolo Ezaka Kana Afrobase Télévision chez notre boss Andy Golden Andy Tutonda Golden Masolo après un moment de convalescence, donc on est sur le terrain par rapport à l'actualité. Tu as dit que tu perds de l'élo D. Où va ça la fierté en Moka Nabiso, na théâtre, na cinéma, et puis tu perds de Nabiso, avec qui ça la fierté dans Moussala, où il y a journalisme, donc Kamon Lopez, puis na vu Nabiso, Dadi di Kambala, Watiki Biso. Donc, dans le cadre, il y a tourné, car tout ça, il y a pour rendre hommage à l'artiste Omonene Watiki Biso, et l'autre, tout ça, na Kassavou, tout ça, la maman. Maman Monseka comme tout ça maman Monseka auto sur na ye témoignage sur l'artiste na biso Dadi Kitambala o aoti kotika biso maman bonité Monseka réponse là déjà bonité et là que ça va tout déjà que tout ça maman donc pas si ça makasi Monseka tant on va connaître qu'il y a papa Dadi et ça là comme merci pour la question. Réponse déjà aux anangos parce que attends ce que qui est négou, attends ce que qui est assassin. Tant à Sumba n'anganda kufa, quand nous se ah Sumba n'anganda kufi, au moins la montagne salila. Et ça na mawa. Mawa biso ba ndekone ba artiste tous anango. Na éviter de ko expliquer en na lolingi. Tous ana passe na motema, tous ana trop moko boye. Oyo toki te découvrir yango na nini na nani pe na eloko nini. Donc jour yango nga azaki kobela nakangaki téléphone na ngai nalamuki mpo ngai vraiment moi ekutanga na mbeko te ngai 5 heures nalamuka déjà. Alors jour wana nalamuki 5 heures nayebi na okriye nazongisu na komi naye kolamuka ba 10 heures nabi to nalamuka nakuta na internet ta mosusu batinenga mwa banini natala boye naganga likolo ya mbeto mobali nanga mpe auta ekoya alala na msala asa sala na ergo. Alors tango akoti atuli bibi shinini tala bi nzambe te no mi lobela ka te nini ngana bi ya di vraiment nzambe pona ni biso lisuto lelo kofi ngana ni do likolo ya mbeto nazalaki ya consolable na éviter nalelaki mais na réalisaki yango na motu. Alors milo aye kobenga yango na moi bapele bato baza kobenga nga na butu e naye korapele milo aza na ndako elle s'apprête po aya na lia matanga ape na bi ça va comme ça tozwa yo mobali nanga mpe abimi nango mpo bokola tozwi milo aye atiki biso na lia matanga. C'était ça. Donc les places jusqu'au confinement donc si dans votre téléphone les gars c'est tout un monde qui casse le téléphone celui qui venait à soi mais c'est bio dans le bango na bémission mingi na lobi tolelaki ya vika tolelaki ya mberi vantard ya tiki biso pasi na motema mais tozalaki na de ces bio nga nazalo bazalo combler moi vide wana ezotala mo biloko na ye aza nango ezalaki yaye vraiment eza inné eza nango teke ya bon ezalaki inné peut-être ya mondwere ezalaki je na ye mais
ya mese bio même na famille na ndako bato bozoka ba témoignage na eza na ndenge na ye naza kovanda bokabi pasi na motema ya fika te mais mese bio aza lelo journal à liboso bokutana na dadi ezama ndenge okutana na dadi ya liboso naoyeba ngo sute nakoli na obosana eza mwa kala na 1900 donc nakutana na dadi na 1900 mais na joué né na l'an 2000 okutana na dadi na 1900 ojoué na ye boye scène moko na balan 2000 ojoué né na ye balan 2000 mais dadi opesa biso témoignage ya dadi sur mosala donc na mosala ya na ye ndenge azala kozwa yango azozwa yango lokwa moto ake olatra aza na matricule na ye arespecte mosala na ye aa na bureau na ye ya dadi soki aza na lie ya tournage bosentir mesebio aza wana ocomprendre eza na bato mosusu bakozala ye ne na tournage bato mosusu bakomina bango koderange lelo akomoluka mwa ya bato basentiri mais dadi eza ine so aza wana boyebake dadi aza so momoni dadi avandi nie fo mutu atuna otunake no mesebio ovandi boye kwani oyo eza natire na yo te lo ya ye aforça te eloki ocomprendre aza soki aza wana bosentire azali donc azalaki na ambiance na ye moko boye oyo motu nyonso ayebi yango motu nyonso ayebi yango na oyo akoti théâtre lelo ayebi azalaki nde kotumola bato dans le bon sens nde bato balobaka te oso moto akufi balobaka malamu te dans le bon sens bamose oyo mpenza soki babalaki te mpenza emame ebiloko oyo mpenza ozomona otaleka bobi yaya oleki naazokwanimite ka galerie na ndenge bien leki na nga oti dubai yaya mela ozomona en tout cas mpona motema mabe lokwa na nzambe te moyen na détecta ngo eza bien mais ce que je voyais à lui azalaki rassembleur aza kolinga bato bakeye liboso d'abord mosala mpe kojoue na ye sur scène bato nyonso bayebi bascène kojoue atongaka eza na bato mosusu bojoue na ye opesi eloko boye aboyi nango ya bimiso ye aza nango kaka na motema mais dadi professionnel ayebi ke non mama mosela oyo wana mavwanga mama mavwanga ale yo pozwi oba mavwanga na mavwanga wana bobeti eloko mosusu enga bisengwe ale yo po yambi yo ozoloba boye ozokomprendre biloko na non dadi to mundisi richesse zambi moko ayebi nani oyo akobimisa me dadi imika sonja mamosika eza liwa misato elandani to bapesi na misato manai na papa munderi toyekozwa polulu toyelelo da milandani siko par rapport ya bilobaloba oyo peut-être nzambe bimaka ebele ekomi akufi boye tala boye point de vue ya mama mosika nalanda penda bilobela tenga nga mosika so na bia nalanda bilobela ebele na osolisa bango te kobana nao na famille nanga olongwe na famille na quartier olongwe na quartier oye na monde ya théâtre kutu liboma lisusu alors mpo ozala na bato bien yebana kotala bolamu ya motu ozo comprendre so otali bolamu na ye oyebake no nazala na ye boye mpo na likambo oyo mais koto loko ezalaka mabe na okota na nzela na ye te bilobi wana antuka mpo na ngai ça m'est égal au moins qu'ainsi dit l'éternel là moto otelemela yango aza te mais oyo moto alali na ntongo abimisi ya ye boye là moi nakotaka na deba wana te mais programme ezalaki ebima lelo namoi programme mpe change komi le 28 si je ne trompe pas oui eza bongo par rapport au boyokaki par rapport ezaki bapesa ye biso imika toboyaki yango mpo nga nalobi boye mo théâtre tokomozwa yango lokola bato ya théâtre mama moseka asaka théâtre mama asekisaka mama moseka ayaka nano ye mama asekisanga nano monde bakoma osala biso ok eza mosala moko noble foti na bango te foti na biso parce que toniata mosala yango mambeta ozo comprendre toyebi nano ebele yango mpe bazoya bazozwa formation ya malonga te voilà bazozwa mosala yango ya malonga te
biso nyonso tolingi tobima bon chic bon genre na tv do image ka ya bien alors tomemi théâtre on a lo neti zando neti tipo nzoka eza bongo te yango nga na bi bakenda kopesa biso yimika mpo ndeko oyo batelemaka libanda wana ale biso mpe tozwa yimika awa dadi aza mutara wana te bosala neti king ester moko akufi personnage kwangolo zonso atari wambi fumumpa nde baza obenga ye ndenge atika biso donc bazwa ye tolela ye na honneur nyonso na palais du peuple mpo asepelisaka mitema ya bato honora ye na rang na ye sikoyo biso botindi biso na yimika mpo na nini dadi abandi mosala olelo te abandi mosala olelo te nani oyo dadi asepelisa te na mboka oyo oui tomoni première dame na biso aye asungi biso mpona bafunérailles na biso yango biso moko tolobi tozoluka place oyo eza dine na ye lokola martyr bakangi bazobongisa oui bravo papa Yves Kambala azosala mosala kaka mpo na mboka kuna na vembe tokokende te mpo toyebi te mutu mosu oyo ozonga likolo eza te mpo kuna insécurité tokobenga na biso général Kasongo akokili kosunga biso batie na bango kuna mais sécurité na yo moko ezaka ya yo yango tozoluka soki mpe tokozwa triomphal topréféré topola na biso na se ya mbula ke espace ezala nango vide espace moko ya monene toza na biso wana topoli na biso mbula toza bamungwa te misika ke tokende ozala na place étouffement ndenge wana na kati ya imika eza mpe na ezalaka imika te tokoyaki imika bamosika bon po lelo so bape batya mpena dadi na nga na ye bakoki mpe kotya babengaka titre postine badadi baza bato basali fierté oui tozelaka ate kingandi batie mpe ya titre postine neti toza na mama na biso na monde ya théâtre tozala na mama na monde ya théâtre oyo toza na mama soki aye tobengaka tolobaka mama ye nzala esili Maman Olive Lembe Kabila, c'est notre maman. Nakumisa Nzambe na bolingone asali ngolu maman wana tala biso. Alors nous les artistes, to bafoué grâce wana te, to niata ngolu wana te. Oya bonde la Nzambe asolo, to chaka maman wana na ba prière. Motemo Nzamba pesa ye wana. O etali lelo biso ba artiste comédien. To mona ngo momesano te. Eza tozwangwa légèreté te eza grâce moko boye Nzambe asali biso. Merci na première dame maman Denise na assistance na ye lelo yo tozosunga tozokunda na biso na lolenge ya bien maman na biso po na uto mama ni mama azosunga biso parce que le ventre affamé n'a pas d'oreille lelo atozolela soki libuma ngo eza ata na eloko te ascarisa kopesa o chance to bimisa ya miso donc maman sungi biso bato nyonso bamoni famille eza wana en tout cas matanga eleka dans le bon mais babi mbongo bambongo wana ekomaka kobimisa badésordre sikoyo désordre mbongo babiatinaka baartiste eyaka mpo na biso ebimisa désordre ya likambo nini yango mbongo wana eya mpo na baartiste te eye mpo na to honore mokolone asuka akende kopema na kimi eza mpo na mowei ebimisa désordre ani bayebisi bino vie masumu azwi mbongo bayebisi bino elombe azwi mbongo bayebisi bino bie kingandi aye azwi mbongo eza na famille bakosala ndenge bakosalaka no basombisa ete basali makambo nyonso 1 point bar esili ebimisa désordre ani nango eza mbongo bapesaki kingandi azwa $1 kingandi tele azwa $3 mpo bapesi ete te kote apena botika biso place wana tozokufela ndenge na ona tra baokufela ndenge na Marsavco baokufela ndenge mpe na nani baokufela donc ezosala nango boye donc liwa eza nzela moko oboya yango te moto akonetama lokola eli ate po wana eza domaine ya nkolo na eli biso nyonso nzela eza obe moko eloba nango ye moko aza koloba obe boye obe koloba obe kokanga donc nzela ezaka moko ya motu ezali toyeba Nzambe koyeba Nzambe eza salela Nzambe linga Nzambe na vie na yo gagner ata ame moko. Vous comprenez? Oui, si Moutolobi, l'enfer existe. Jésus-Christ revient bientôt. Nous sommes tous les canangos. Là, la cana, vous avez un peu de tika la kimi, on a tiré mon kili, zate, nous sommes là, les moutala, la titre président zate, la titre huissier à zate. Bisogno so, dengue moko. Alors, spiritualité, na yo, ce que zana, on a salité. Oh,
toketika dadi mukolo yango tokomona oyo alata boye egroupe boye leka totiki genre bafleur mais ntango totika tobaluka oyo etikali esambiselo etikali ya dadi na misala na ye na nzambe alors biso totikali ntango tokende kotikaka baninga na biso tososola lobi mpe koza yo boni bomoi na yo tambolaki boni na se na moi moto alibanga aza te moto otika l'éternel awa aza te mais pasi kaka na motema na baage wana esa pasi mpo moto andima aliwa aza te ata mobangi akokisi santa so yebisi ekoko lobi fo kufa akoyebi biso mpona nini konga na kufa ko bino bokokufa te kaka ngai mais asali santa oza kofa mpo moto alinga aliwa aza te liwa eza pasi eza choc mais tosabo lui-même adécida parce que bible ezoloba na biso akenda na séjour de mort abotola fongola kufa donc ye moko jésus-christ aza na fongola bomoi mpe kufa mutu te soki nzambe apermettre nayeba histoire moko ya mwana oyo joel aza actrice azokatisa nde bakatisaka na nzela mai moto nyonso ayebi yango bato soki ezindaka mais la fille abika eloni asalaka epa nzambe ozo comprendre peut-être ngolo etata nzambe ataleka mwana oyo azali nde na libongo wana ezaka nga selo raisonnement na nga mais toyebi te ta mosusu aza na alliance moko asalaka na nzambe bino bomonaka joel yango fo tozalaka mpe lelo kosebaka leo tozoloba ya dadi toloba misala na ye toloba bolamu nde eloko eleki bolingo eza te nga nazobeta sete bovandi mibale bozosolola mpo na kinganzi ntango bomona ye makopa mon ami de dedans mon cœur mon nini mais utonia te bon sikoyo biso bamoseko semence ape atolinga yango te nabenga yango semence ya cayen toluka nano toza na semence ya belle comprendre na monde oyo yada dit que ton âme repose en paix tozalaki na posa toloba ngo lelo te mais mokeli a décidé moto ya mokili te eya nzambe nde ayamba molimo na kimia biso totikali toyeba nde kosala malamu olobi na biso mpe toyebi te misala na yo na se na moi olingaki baleki na yo olingaki libota na yo osalaki ya mingi mpona théâtre congolais donc so bapesi yo rôle na yo oassume yango mutu nyonso asepela na tapis rouge asepela na mese bio asepela na mwana maternel asepela na Tsutsuki Tomina asepela na kombo nyonso Ligue des Champions basepela Tsutsuki Tomina fort tokolobani Dieu a décidé tolobani mutu aza na clé ya mutu na se na moi aza te pe akozalaka te totika oyo basalaki oyo basali boye secret ya liwa eyebika mokeli Yesu Masiya le Dieu de tous les esprits à part lui mutu mosusu te batuta toloba nzambe baa na sa mabele baozela lisekwa donc ye nde akota na sa mabele mpe mabele esanza ye mpo ekoka te ye nde ayebi mode d'emploi ya mabele alors mabele esimbe nini aza na bomoi nani Yesu Kristo ya Nazareth tose confie na ye parce que bible ezoloba naye kokroche te mikolo ekomi mikuse mikolo ekomi mikuse tokangama na Yesu dima Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur kaka na nzela na ye nde bomoi sa ye oza omelete na se na moi merci moi attitude nini to conseil nini okopesa mpona en tout cas banso baartiste attitude bako se comporter bafan tozala bahypocrite tozala bahypocrite te ntango biso tozalaka okola tozalaka na attitude moko boye bazalaka kokata biso suki bakokanga biso singa na loboko bakosokola maboko donc totalaka monde eza kokende na lolenge nango soki olobi oforce moto attitude akokoma hypocrite chacun ayebi ndeni azalaki na ya dadi na ye motu mosusu eza teke mpo aleli te mpo akati bilamba te nde aza na mawa te mutu na mutu aza na attitude na ye nakozala nalati bilamba sali te ndenge naza na attitude naolela ya dadi mais motema toyebi likambo attitude wana non tolongola yango nano mais torespecte kaka bawei lokola babantu torespecte kaka soki olataka mwa kiteni lokola oyokaka na yo molunge
mokolo wana zipa yango nanu mpo to respecte liwa ya ndeko na biso okontinue na yo ovalise na yo etonda nango na biloko ya bongo ozo comprendre olata na yo mpo eza nango mabe te kaka nalobaka bayokaka na bango molunge mpo soki bayokaka malili baolata bongo te eza ndenge ya motu peut-être anticorps na ye peut-être organisme ya nzoto na ye ezoseki mpo nango tomeka na kozipa na mokolo wana tonore mowei oyo azalaki yaya na biso noko ya bana papa leki ya bana papa kolutu ya bana ngai nalobaka famille na ngai yango oyo famille mpenza yango nazalaka na bango mikolo nyonso yango oyo yanga moko ta mosusu après 5 jours après une semaine après 10 jours 1 mois une année mpe tomonanaka te mais nazalaka na baninga na ngai ya théâtre ntango nyonso mikolo nyonso bango nde topartageaka na bango merci beaucoup. Oui, merci beaucoup maman Sika. Merci Nathan, on peut s'y faire mon cœur. Tout solo là, tout non solo, on a besoin de yo kayo. Donc tout qui quand dit maman lobby, donc attitude du kaka, il y a pas tout normal, tout ça une attitude normale. Le mettez mon boulot des ordres de thé. Muta ole ka moi c'est dadi na attitude azadi. Donc muta na pasi koleka biso lo kwa moi swana na bana na ye, na libota na ye azati. Biso peut-être tout le bana vérité to lela et après kata makino kuna on a préparé makino benza nous sommes les artistes moi c'est que na monde ya hypocrisie nazala te kucha mwenga yango na linga loba mingi te oso na lobi ebele na yo betsa ba ebele mabaku alors famille na ngande bango. Donc c'est ça. Merci vraiment. Donc attitude du gars on est tout le batiti. Donc là partout les salariés ni maman le bila massa faut pas bakufaka na ba betexpo wapi batu bakufaka donc eza ndenge moko na sonage tout ebele mais bango ba bengi eza compagnie assurance mais bakufi ebele na sonage donc les ça partout éviter ka biloba loba eza pour salir art na biso pour salir pe pays na biso donc pe balongo lelo ko wana ba artiste balingana te kolingana makasi tolingana pena makasi ba artiste les prévané mutu moko ta vandi kinya biso ne sto debout surtout ba comédien waaw côté wana en tout cas boza na lutter on peut sa biso te wana so za conseil batela on peut-être pour na famille na yo boza la ini mais côté ba artiste comédien toza bolingo makasi wana peut-être te ba artiste ba musicien comme nini ba chante ba musicien ba wana da et wana bo te bango po bango ndele msu bolingo za la feza te na bi des autres peut-être bango nde bolingo za te ozo comprendre mais pas na biso ba comédien na ya mukie na biso tozala na tolinga to sunga ata ba bito tonga na ba yana leki kutu ora ala te lamba na oti longola yelobi ala asokola ki yango tezala boni te na obokutani ya libanda ya libu vous comprenez donc tozala vraiment na bolingo makasi ka ba ministère de bazana bolingo te parce que bien na bango pe so alingire mutu ta obude yo ala ko peut-être na lingi yo te sko biya biso de siko ato lingino mutu te so moni e yambi obi to yamba kamikazi bombi ni za na kati ya mbalo ba pe ba bota ba poison bolo ya mana boza me ba poison do bi bible lo baba oya nzambe poison ko bonga vitamine C et traité pena ba pota et ba oya nzambe ya on a opesa conseil sans yesu ze lokote poison ngo soki eye peut-être quand ndenge mokili yango ekomi boye to eba poison te c'est ça poison ngo bo meneti kwado pe to bo pe pona poison yebisaka muto abando biso ti alongola pine abambaka mais yo linko boma yi musala ya pasi ndenge wana na ebite neti biso to gagner nini lelo tozwi ba valeur oyo mama olive zamba lola asali ngolu motemo ya bolamu ya kosunga ya kokabezaka mpona biso ba artiste comédien te asungaka congolais nyonso lelo yo mama ye akakanisi yo ata na 100 francs boye eza na nzela musala na yo osalaki mama amoni yo habite afandi kaka boye te mbongo yango elekeli azobwaka te atala bi baza bana kongo bazosala mosala na bango tika na soutenir po mama ayebi abundaka asala babilanga na ye asalaka boye ntango ateki biloko nde mbongo na ye na ya moke papa apesaki argent de poche abi te naza na bana tika na sunga nde aye asungi biso yo bazosunga zala mayele zwaka exemple ya mama kobalola pe po lobi ntango liso elongo ekomi kuna konyonga baninga te so ezalaki tour na yo lobi ekomi tour ya moninga konyonga te ozo comprendre donc c'est ça
toboya nde bakoyamba ya kamikaze wana oza na bombi no oyo oyambi te tozala nde ouvert babongo ouvert soki te otyelinga ouvert ozo comprendre yango wana merci mama Moseka bolingo vraiment makasi ezala na monde na biso tozala na bolingo ya solo totika konyonga totika jalousie totika jalousie surtout ça. Merci beaucoup na bino pe ba fan na biso bo créer la biso polémique te conseil to boya yango te boya na biso conseil bande na biso pe ya mibali bazolo bana bino bolingi ba vie apprécier na yebi te muto patambola malembe azate muto nyonso atambola apprécier pour gagner ozo fa ce que za bongo boye bana kotala moi rétroviseur muto akena nango azate nyonso etikala nango kana osepela na moni parking etondia ba artiste comédien wow esange elengi po yaya na biso bamama batata na biso basali mosala na pasi peut-être lelo bango bazwi yango te biso lelo tozozwa yango mais nalobaka mingi respect na bato wana mboka ezanga bakulutu bampaka eza mboka etambola na désordre. Merci beaucoup, merci. Je vous en prie. Merci na Reti au cascadé tout ça donc image héros dans l'ombre donc Reti tout ça donc on lâchera pas l'affaire quoi, on se laissera pas faire tout ça. Nous ça là tout le 2022 donc Afro Base Télévision avec Andy tout tourne dans les Golden bien donc tout ça là naïbi émission Clara Megan Clarisse Manzanga donc Clara Megan à l'émission et puis triple option la beauté, la couleur et la lumière, Maria Kauka, petite sœur propre. Et puis, on a fait Simbo TV, on a même Méline Zemba. Donc, nous tout aux arts, à Titi Gadei. Donc, merci d'avoir nous. Maman Emilie Zemba. Zembela Bango, Maman Emilie Zemba. Rappelez la sanité, couple Vamba. Oui, nous Vamba, nous Vamba. Tous les Longo, on a évité que vous a touché. Dans ce moment, il y a Bob Bokelo, Marie-Noël Bokelo. Bango Pébaza très touché. Namoni na bana na bango nyonso namoni ya Meshu Mabela bango nyonso Yannick bana bango baza pe touché babenga nga maman ko na ba anglais na bango wana ngana biso bango ka no soka ndazo tuna ngai ali akufaki ngana zolo ba no na anglais no bikolo pe fona kota moi cours ya anglais tango ale koloba ngana ndazo tuna dadi akufi ngana bien yes au cours dit que français eza epé pauvre anglais eza riche tomona yango ya biso etikala na aéroport komi ata na Kenya okakaka basori I am gudu Moseka donc azolela artiste na kia donc aolela na art ndenge ezalaka donc merci Reti. Merci à tous mes frangines à tous mes frangins na libino mingi wana pe na boy na lobi pe na ba neve na ba te ba neve te masculin ya nièce neve no beta mo libanda masculin ya nièce eza nye bango nyonso donc bambote bino tu tozaka na Titi da Matanga malgré tozoseka biso ba artiste comédien tolelaka bongo. Merci beaucoup, merci la maintenant sur batali biso donc numéro eza wana bobenga autour aza besoin ko solo la ya Mama Moseka numéro eza wana ya Mama Moseka pe pour soutien ya Mama Moseka eza 081 19 13 274 oyo aza na besoin nasaleli bagagi na chaîne na ye je suis là naza na ngo liste molai tosololi ka bio tie matériel na yo na osayelo mosala soki mpe bafilme na nango molai kotuna nga histoire te mpo na rencontre yango toyiboki tia na chaîne na mais moi je ça oza na besoin baartiste nango nazwi natie bango tosali mosala Mama Moseka ela karrière ekufa lelo te mpo yesu ana nsima na nga mpe liboso lokola fe devora. Merci beaucoup, merci toyebi ke Mama Moseka lela tozwi na Afro Base po tobaki deja bagagi tobanda yango deja donc Mama Moseka deja pesi appel na ye quoi Reti Mama Moseka da pesa appel donc tosala mosala bato nyonso balinganga oyo balinga Afro Base Télévision donc s'abonner quoi, s'abonner tout comme mosala pende za donc tout travailler surtout maintenant actualité à la page donc surtout ça déjà lobby on va na sima donc vous êtes déjà na on va na sima tout ça bien mosala bien ba soutien na bien que ça bien donc numéro ça na bobenga et puis et les gars kitoko donc merci à tout le monde merci vraiment moi c'est Joseph Makinda
Bref, je te salue. Tout le monde. Donc, on a fait. Donc, au solo, bye.